Ah, na lobi ma bête, zo anini na kosa e moto din hôpital. Na okinde, lobi filmier ya ngona bia zo tourne lo kwa malili. Kisia. Ah, kisia estoma ba eza malili. Ah, merci. Merci. Siri, bisou. Hein? Allô? Oh. Pourquoi tu n'as pas de nini à tout sou? Ok, moi, on va dire grave, hein? Ah, bon quoi, ta? Deng. Dengete. Bon cas. Kasi kaka. Ah. Hmm. Wandi kaka. Dengo monit. Maka yango zo ye tu sango. Zo ye to la moi. Et donc, elle a qui m'a voulu, beta qui a mouke wana. Et polisi yango yango na ye to la nano moi. Na o kanga ka lobi. O ba faux commerce. O ya bien ya yo zewa. Na zaki na kopi moko bwe nde moko yirenga ba kolta. Kolta? Ba kolta. Ha! Azo luka ba mbasi po ba tiaka nguna ba tish po na batu ba sukule la kamatoi. Ntaye nga kopi wana mama Joel Mwamwini na Katanga. Oya zaka na Lubumbashi. Oya butiki na iwa na ya. Metamorphose. Ah. Bela kana bangolo kwa mama, oi mama titi zola. Mama titi zola. Mama colonel. Ah, mama colonel ayi. Ye pe alobi alingati anga na wenze na bango na banda langa ko sana to tika musalo. Même prince engelezo. Prince engelezo. Ah. Ataka. Bonga ko kende wapi? Mikolo to to benga ye. Mikolo to to benga ye prince engelezo beton. Ezaka na mikili ya poto to bosana. Beton na beton. Ke prince engelezo beton. Beton na beton. Yende ko na fantite. Ya mwana. Moni museka. Mwana mbali moko ayimba nzembo mogwe. Budinga soka dingiyo. Yo pedi nga ye, baboti na bino babale. Ba ye babu di mwango, oh. Me. Siko yu, naba azyo yu nga nazana mwobo, yu tuwa tibiso tuzana mwobo. Tuza ba parani. So ki emenu lezene zote izaka zye. Mwini ukuza na muru msusu, uzo mwango ndiye amu di prosye. Me, eza amu di prosye. Yelongo amu di prosye, ekomi amu di prosye. Zakawana nga penda bon ezana me ezana ngu budingu na sipira kono penda offrant offrant wana penda ne mwaka bakabula penda koto Congo koto Rwanda ta masasi ninge beta siko tu beta masasi ya budingu biso na yo mokwata mobali ya musika mokwata ya solo ukide ali mabe ukide ali mabe nga soko lia fufuna ndako na nga eje kona mobali na nga kasi mtaiba na nga oyeki nga na yamba yolo kwa kamara ya mobali na nga sundiata we me boni okulinga nga ya mwa sebuno momoni ka nga nga ndelela na bino telela na bino mosika oyebi kende kona yo kamara le no sundiata tsaka mobali na nga siko yoko lingina nga likamboni odanga makasi a boni kona linga sundiata sundiata a sexy yo ali sexy te sexy mkusa za Oui, c'est ça. Je suis un peu plus sexy. Je suis très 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 sexy. Je Nalingana nga sudata ninga ya liwa na temo balu wa ipatanga hai. Haipatanga na nyoso po ate. So kia tele miya tabu hui. Na lengi. Tia, mtu mbake tokoti nena bari. Foka abacha nzembo pepe kazi. Na iba atese baka ntaka undeta hado kolo. Ndene Dominic Mabua. Waka bayinanga yo, bayinanga. DJ wana iba kazi. So sudata koti bari. Foka achaka nzembo pepe kazi. Po ate abaka ntaka pepe kazi. Kiswa mboswe ba mbuni. Yo kuta yebi sanga bi do sebo koti na bale obi nzebo batiaka fra kongole fra kongole yonde ozali elembo ya boso mi nzebo siko bato babina ate siko soki yo koti nde batiaka ngo bon nga yibi siwa soko bui ongoza kana commerce noyo sana nga na lingayo ah auto benga nga ya ndaka bateko auto benga nga ya mwana zobela mwa wat Mwana ya mobali, mwana ya mibali, oya mwasi, azo bela tene nopitali. Asa haba ya mibali mbali? Nte mwana ya zo bela tene nopitali. Siye! Tudiata mwana ya zo bela. Mwani biyo bo inga verite tea. Verite. So lingi verite la ndanga. Anu banga bo verite na. Gala lungwa yo.
So na boni na ngai na mwasi te. Tukei. Wana na pesi yo. Oze na fote. Wana za tol. Te yote na tol, te yote na fote. Fote ba pesa amutu wa zi. Wana na fote. So ki na boni sudeta na mwasi te nga na lingi yo. Me so ke ali na mwasi. Mwasi. Wana olinga angati. Na olinga yote. Tukei. Tukei su dati. Nga vete. Dali na nga virako wane. Nga na yibisa kayo. Kiti chaka mutima. Ngape nyenangana zaka na tulazi ya bato ibazane biloko. Dabien. Oibaka nani mama kolonel, Matiti Zola. Matiti Zola kolonel. Fondation la grâce. Fondation la grâce na sina kena kuna. Matiti Zola aza mamoyu, aza ma sosia. Aza société. Aza ma sosia. Ok, aza bien. Kunyoko makane yote. Oibaka na chana. Soku na lobaki nyenye wana na lobaki pona sika. Au nom de l'amour. Na kani si susu njemu ya papa ya wema. Eh kana kana tuzala kana kirio. No sima. Sima. Batia ka kwaje. Mwana ka batia ka. Oh, kasi wale yoku mbele. Si kwaje ko tuti babe, zira na lo tukana. Zira. Na. Na. Batia ka nini ni? Ferezo sisi. Ferezo sisi. Ferezo. Oh, il y a un gars qui a côté de la gaïté. On m'a dit que le général Patrick Nzama. Général Patrick Nzama. Nzama.
Bonjour. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.